C'est des bons ya umona kuna yango ya bongo na. Merci nangal susuna ndeko o bolobi ki azali leki to mwana ya Rajakula Fally Ipupa. Na remercier pour na komona enveloppe kakate. Na nti yepe asali signe ya reconnaissance po ezalaki na kanisi mutu ya suka oyo yaya a travaillé na ye eza Fally Ipupa. Hello, non, c'est un cas ya l'équipe merci Zate. Parce que bon, je dirais que merci. Merci Fally. Nzamba pambola o asunga abakisela yo o ezangaki. Merci. Pour tout na trop to sala no monsieur Bele. Pona bino nga bana banda bolinga Moïse. Pona ni bolinga ka Moïse. Ba prévango yango. Donc siko yo bomba linga makelele. Fallait à l'équipe on a nombre de vies, baboya. Fallait à l'équipe on a nini, baboya. Vrai polémique si go yango. To des familles na e banane baza bande kone baza. Polémique a bien sûr baya kotika nembo. Biso te kotika enveloppe na biso. Bato baboya baboya. Vrai polémique yango po aider bande kona e na banana tiki banati. Vrai polémique yango. Ces musiciens to ka artiste bele baza mbongo. Artiste mon pas ko zo mbongo na e a pesi pour corps wana ba rapatrer. Et ça n'ont pas plus de $10 000. Tu comprends pas ko ça lango. Mais bazo salaté bavani bazo zela et puis baroya pété comment on peut baroya té bavani ba parler na bango baroya té contribution peut ba kopesa té mais so so na bango biso to apart ngana patron ngana danger ngana na carte mais non matanga ezali awa boya ko faire part na bino tu comprends boya ko faire part na bino et pas Fally au cas déjà éducation comme biso moto zarane mamba au cas déjà pas Fally za déjà éducation donc 5 cas bon 4 mois de 5 ans merci na eloko oya sale la volontaire ba te belé baza babina ba bareko ko batam so ba vina ba ko sempe mo ba das ba bareko babina be ba bareko saka ba tout o boyebi ke bozaka la bambongo bozaka la bambongo ta yango ta ya boaka pe moi eloko na bino yango. Besoin d'acheter une villa à Kinshasa, c'est désormais très simple. Contactez Notariat Conseil et Assistance Noka spécialisé en gestion des patrimoines. Des maisons à vendre à Kinshasa, à l'exemple de cette magnifique villa des 380 mètres carrés étalée sur un terrain des 906 mètres carrés aux prestations raffinées avec des très belles terrasses couvrant 23 pièces dont 5 chambres à coucher, le tout dans un cadre verdoyant où règne le calme absolu. Notre adresse, 8e niveau de l'ancienne galerie présidentielle, appartement B1. Téléphone, plus 243 91 042 68 18 ou nous écrire sur WhatsApp 0032 48 68 12 626. Bana Guine, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Cité FM Moko, Afrique Info avec Franck Semaï, Yandankala, Twende. X-Bass, Marandura, Franck Semaï. Bote na batu nyonso bazwi bako Rolanda biso lelo tozali jeudi toye awa na Bandalungwa na Ntiri précisément bon mona photo ya station Jepen o ezali ezaki orchestre ya moko ya artiste et musicien ya mboka na biso donc il s'agit de Rajakula atika biso memo bumileki en tout cas et pesa ki pasi hein parce que aza moto asali belé na musique congolaise et lelo
Aza sous-statique biso bemenae oya samedi et qui pouvait ailleurs mais ça pas tenu je crois banomali sûrement makambu ya bambongo et tout bino biso soto yebi ke kokuna mutu ezaka penza makamu penza ya mbongo alors nde bemenae ekoya samedi to ke nous on aéroport en trois pour l'exclusivité en Afrique Info pour Afrique Info ça toujours on a pour informer bino les lotoyé a vraiment pas pour beaucoup de choses fallait pour parler de musiciens Yambo Canabiso et Asali donc que ça donc c'est trop formé à Kanisi Yana et à Bandalungwa ou à Tikabiso Rajakula à Pessi enveloppe nde to yana ba représenter à Bandalungwa to y a un opérationnel Coco Dilaso na ende to pesa moto to remettre mbongo fadi pour Pessi na famille na ye en tout cas pour l'exclusivité pour ka famille na onde bo bato ko interviewer bango to ko lobisa bango moi mokie to lo bato quand même impressionnant par rapport ya action au Fali Poupa Sali. Ce n'est pas seulement Fali Poupa qui est musicien, bah musicien basé belé fait rigola, le bail pas à mon abandalungwa, ça c'est ton vieux toebi qui marque maman tang et sing à rambongo. En tout cas, tout le monde a ba contribution à bino. En tout cas, ego ça a bien même moralement appeler la famille pour nous consoler bango et ça a bien. Merci na Fali Poupa, merci na Willy Moucheni, manifestez-vous. Merci na Maëlle Sadiki Azaki, Azansi ma caméra pour nos cause à image. Il est linga qui toko boy vraiment. Merci tout l'exclusivité. contribution na ye na ndenge abungisi kulutu na ye ya Bandalungwa abungisi collègue na ye artiste musicien yango a délégué biso ba auto ye awa ngai Roger Kinkani Willy Caps na Coco Dilaso to sangani awa poto ya to mema apport na ye pour na contribution ya matanga oyo ndenge zo se déroulé donc pesa maloba pa ya ndinga na Caps na moni utu moyena bandela makambo moninga na ngotolo ba ezate ponga na ye to utesika moko tozaka monoko moko tozo représenter nde Fali Poupa donc esengaki to ya na famille poto kuta na famille po biso to mona chaque fois soki tango so matanga ezali to mona ka tango so ba groupe ya bato bakoma kozwa bambongo ya bato bakoma koloba likambo bakoma kozwa le devant na likambo ya famille ya bato mais tango pe mutabelaka ou azaka na ba problème bato ba mona na raté so komika mutakufi okomona bango bakoma tambola na bakaye pourtant so kozwa pe bambongo pe biso nyos to biki koma raté poto fana na bamboka o to ibajara ba comportement tango leki na biso Fali akanisa ki likambo c'est-à-dire akanisa ki on ye mokote biso nyonso to solola likambo wana to bisaki Moïse likambo ekole kaka pamba te mutabungi Rajakula zate aza yaya aza vraiment yaya donc o nyonso abotami na mboka o na Kisasa en tout cas mutazangi koyeba ye azate ya Moïse akanisa ike nazwa ta mwanda mbu ya contribution nanga mais bo edengai okende nango tipa famille na ye bo remettre enveloppe wana na maboko ya famille na ye tozwi mbongo wana toza nango awa toza na mbongo wana eza $1000 po biso olinga ya transparence po makambo ezalaka na mwa buzoba mingi bona bapesaki combien ezalaki combien balongolaki combien bazongai na combien yango mbongo biso toye nango tokoremettre bino
soki bino pe ntango bokozwa mbongo soki oyo ozala mpe ke bosenga ye merci po boconfirme boaffirme mbongo biso toye nango soki eza mpe yango oyo apesaki en tout cas parti à travers babilili ekoyebana ya solo mbongo oyo apesi yango ekomi na mabongo na biso en tout cas susi na biso mingi ezalaki yango wana vie na biso nayebi te soki kore ekoma lobi ou après lobi tokunda ye na ndenge ya bien tobandeki kobanga ekoma lokolo ya ben ya mabo akokundama lelo lobi ti na ndenge ekoma ye na suka esalaki vraiment bien mingi te raison plus biso toye yango enveloppe yango fallait tindi na komba libota bino mo bofungula botanga botala soki eza ya kokoka to eza ya kokoka te comme ça ça les mbongo ya omona kuna yango ya mbongo ngana napesi merci na bino batinanu na moni awa napesi merci na nga lisusu na ndeko oyo bolobi ke azali leki to mwana ya Rajakula Fally Ipupa na remercier mpona komona enveloppe kaka te nakanisi ye mpe asali signe ya reconnaissance mpo ezalaki na kanisi mutu ya suka oyo yaya a travaillé na ye eza Fally Ipupa po azali kowuta epa na ye soki awuti epa na ye aleki epa ya Fally bazalaki na makambo na bango efaye basala ya miziki mpo ngai aza musicien te ntango akowuta kuna omona bike nawuti epai ya Fally ndenge bible elobi tolela na baoyo bazali kolela toremercie na pa oyo asali nzambe azongisela ye ebele merci. Elo na osengaka ya motuya oyo eleki merci eza te parce que eza na bamoment difficile nde toyebaka moninga malamu. Bon, je dirais que merci Fally nzambe apambola yo asunga abakisela yo oyo ezangaki merci. ngapelo na kosengaka na osenga merci na Fally Ipupa de King na ndenge osili ko assister biso na tanga ma merci to enveloppe to sepeli donc yango wana kelo na kolo baka yango wana nzamba zonguselo ebele kwa matanga corps eko ya samedi na Kenya Airways vers 12h 13h kozala déjà awa et awa na bandal tutambusi yango muki après toketika ngona morgue ya clinique inoise après semaine wana nde to préciser jour au to ke kundongo. OK, merci. Voilà, on a présence, il y a Bana Bandalungwa, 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 Baku Feli Moko ya Bango, un grand musicien, ça a 6600 phases de danse. Ce n'est pas facile, ce n'est pas donné à tout le monde. C'est vraiment un grand musicien de notre pays. Donc, pour perdre icône Moko, il y a musique congolaise. On a présence à Kapskinke là, on a bonjour Caps. Bonjour Kevin. Santé, ça va? Ouais, santé normale. Mais ça sert condolence, Bandalung Ondei. Merci. Ok. Ton moni présence na bino awa na Bandalung na Thierry na famille à Rajakula. Oui, penza osa nini. Bon, ngai kutu nazalaki vraiment te Kevin, ngazaki na matadi. Na bandeka kozela ba programme on ezalika semaine. Nazana batumo ba utena ba poto balinga bazwa biloko na matadi. Donc tant souci malobi po mona na ozonga. Na yaki nazozonga lisusu. Bon, tant on a eu na kutena likamboyo, to fandika na kije, neto solagaka. C'est pas pour les questions tout nanga pourquoi bolinga Moïse. On y a raison plus pour la Moïse. Donc à chaque fois ce problème est à commune à Bandalungwa, Fally achaka liboko. Fally achaka liboko.
pour tout na nga trop to sala no monsieur Bele pona bino nga bana banda bolinga Moïse pona ni bolinga ka Moïse ba preuve ngo yango donc tina kutu ya koloba mingi ezati mais ba preuve yango Caps Kinkela ba to be ba le bira jakula zaki rejeté akufi pena na souci azaki pena rejeté mais pona deux lelo to moni présence ya ba musicien to moni présence ya fali pour pa opesa mbongo moment mutakufi non ça dit makamso eza so opesi oyebate o emonani po akufi tango azaki vivant bambale belé abana matakuna place to répéter na mbinza en tout cas presa banda opakole na ebité so ba musicien so banda ko salon mais on ngana na omona piaza so soate aza so wa ye na ye banda la tambo non avant ta kende Kenya keka période amay ko bela donc vieux vraiment to lo ba na ebité ba valeur ya bamboka o so mboko ezandeni batuloko ba raja na komona ya kufi pe kaka boye Hermo, ça fait mal, hein? Ça fait mal. Donc ça dit bah Valère Ambo Gezo Kende, Batoué Roiba Namonte, Adagina Nota la peine à la télévision. Attends moi émission mon kele kaka tapona la xata image nae ezala na ngote mais au moment na siko nenga kufi kaka nena lobano mon komsusu Kevin de to sa no misoso na kufi ba welanga mais siko mona makamba on negoza kulubana kalo la fali raja bandao et pour raja à travers presque na ba mission nyonso ba danse presque tout au orchestre bina yende mtanda opesa biso donc azab ma vie na biso ya bandalunga travaille trop dans le monde ya musique. Très bien. Alors, au cours de ce conseil nini to ki olobanini par rapport à te poser à Fali pour ba musicien muso parce que akika mission ana ko na Fali te aki pe na ba musicien belé au ko bani parce que matanga senga rambo. En fait, tant que Moïse a pesi azuli kanisna ya ko enveloppe n'importe pesa na famille montatindi azate. Donc ça dit mutu faut aider mutu na propre gré na ye. Moni makanisna ye na biso to fandi to boule boye eloko to boule yango esalami boye. Siko yo bomba linga makelele. Fallait l'équipe on a nombre de vies baboya. Fallait l'équipe on a nini baboya. Vraie polémique siko yango. To des familles na ye banane baza bande kone baza. Polémique a bien siko baya kotika nembo. Biso te kotika enveloppe na biso. Bato baboya vraie polémique yango po aider bande kona ye na banana tiki banati. Vraie polémique yango baya siko na mbongo. Poso tolobi Fali King Moïse te baboya. Bon eloko bien siko yango biso to yi to tika enveloppe na biso bango pe baya batika adam dol no sala onso na ndenge nini e kindeka na bénéfice ya famille bango tika mbongo aza musika te toza na vini ntiri non loin ya ndako aduka wana donc aza musika te baya siko ba kotika mbongo poto ndima pe bango. Merci Caps Kinkela toye pa ya Roger Kinkani wazapi mona bandalungwa ya Roger Kinkani m'impressionne par rapport à acte posé à Fali pour patindi déjà mbongo pour na matanga ya vie na yo atika biso. Comme on Bible lobby, la main qui donne, c'est la main qui reçoit. Tu comprends? Tant bozo mona mutazo pambwama. Mbongo, musala nezo qui ne dit bosso, banane bazo ko évoluer, famille nezo qui dit bosso, c'est parce qu'il donne. Tu comprends? Bible lobby, le boko est pesa que ça likola o ezwaka. Moni o ezwaka za ranase. Donc le fait à couper ça, tu comprends? Azo mata toujours likolo. Tu comprends? Naza pena na commentaire mi osate, Caps a presque tout dit. Donc tu y awa kaka pona king. Contribution à biso Moïse ne Caps alobaka mingi ngana bien king. Hein? Donc tu y awa pona couper ça par na ye. Biso tu accompagner pour ya zate. Aroya Mikolozoya concerne pesa les 13. Donc c'est ça. Azo enseigner ba tout cas un geste barrière, de se couvrir, de se voiler pour pandémie ezali. Tu comprends? Wana enseignement wana. Moi témoignage muke à Raja Kula wa tiki biso azayi vraiment mission mon amra biso to ki nombo moi bala mike mais to bi ke to zoko zo ba histoire ya vie na ye pa na bino ba e bozaki liboso. Oui, ngana za mwana bandalunga na mibenga mwana bandalunga tena papa bandalunga. Ouais, ngana na ibisa la fois passée na vana na bandal na Chibangu na yaka kotanga na 5 c'est donc secteur oyo ezaki mal quoi secteur nanga. Tozo leka awa ko mona vient na biso wana zobina. Tu comprends? Arobina yemoko awa abdi 6600 phases. Tu comprends? Ora danso avec kitise la ya matakadi. On comprend? Sonzo ya zaiko. Yé. Pompe qui j'ai qui yé. Donc ba danse eza ebele abinisa batu ebele ba danse. Donc pour na yoki petite sœur na ya lobi à s'enregistrer na Sokoda. Tu comprends? Mais ba cause ba œuvre na yowana. Tu comprends? Bah Tchango na Sokoda azwakata famille na azwakata quelque chose. Mais c'est un vieux au gouvernement a fait chama beaucoup. Oh il faut ba musicien, ba artiste musicien.
basunga po aza valeur ya mboka oyo aza valeur ya bandalunga a valeur ya artiste musicien bako tika ete bakunda ye ake Kenya na makasi ya mwana na ye mobali nda bengisaki azozonga il paraît pe kaka famille kaka mtesali effort pour corps et ya awa donc gouvernement faut s'impliquer ministère de la culture va s'impliquer ba artiste musicien to ka artiste bele bazana mbongo artiste mo pa ko zo mbongo na ye apesi pour corps wana ba rapatrier eza na pas plus de $10,000. Tu comprends pas quoi ça là mais bazo salaté bavandi bazo zela et puis baroya pété comment on peut baroya té bavandi ba parler na bango baroya té contribution pe baro pesa té mais so so na bango biso to nga na patron nga na danger nga na cartel mais non matanga ezali awa boya ko faire part na bino tu comprends boya ko faire part na bino pour tout le monde peut que artiste wana balbaza na mbongo ala kisi mbongo na. Tu comprends un peu ce que ça fait? Très bien. Ouais. Merci à Roger Kintani. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Dès ton moni, tu as déposé Mbongo Fally Poupa et King Eugle Mobutu, l'un de nos musiciens, a écopé ça, bon, à Kanis Penza Yaya Naye, Mokolo Akei. Alors, tu as déposé $1,000 pour Babusek Naye et les Kamalamu. En tout cas, Bandalou Ngondei, ce n'est pas seulement Fally Poupa qui est musicien. Toi, on a posé tout le monde à apport. Il y a des musiciens Moussoussou, il soutien des musiciens Moussoussou. On doit contribuer. Où ils avaient na bino to bina ba danse na ye o ngana ko ka ba histoire en tout cas to bina to yemba et alors il fait un grand mission de notre pays alors l'État congolais faisons quelque chose pour notre artiste. Merci, d'ici là portez-vous bien, on se revoit prochainement, bye bye. Besoin d'acheter une villa à Kinshasa, c'est désormais très simple. Contactez Notariat Conseil et Assistance Noka, spécialisé en gestion des patrimoines. Des maisons à vendre à Kinshasa, à l'exemple de cette magnifique villa des 380 mètres carrés étalée sur un terrain de 906 mètres carrés aux prestations raffinées avec des très belles terrasses couvrant 23 pièces dont 5 chambres à coucher, le tout dans un cadre verdoyant où règne le calme absolu. Notre adresse, 8e niveau de l'ancienne galerie présidentielle, appartement B1. Téléphone, plus 243 91 042 68 18 ou nous écrire sur WhatsApp 0032 48 68 12 626. Banakin Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Site FM Moko, Afrique Info avec Frank Semai, Yandankala, Twende. X-Bass, Marandura, Frank Semai.